Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Vandabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Vandabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Vandabon Mbote la bande gono banda biso la Teddy Mola TV tozana pona bino merci na bande ko tout bachanga na mabondeli na ba prière en tout cas merci Sabino Mato pour s'abonner massivement à Teddy Mola TV pour partager l'émission ba remarque na bino et puis ba critique na bino yango de sala biso bo film na bandete parce que les avons abi makasi sur telle vidéo c'est pe yango te o zappé na yo bande ko ba ebeli ba sa émission bon retour na masalanga papi gen les grands nouveau marié merci à toi besoin malamu na pesa mbote vite fait na bato ba soutenanga bato ko masamba kinwani honorable la voix spéciale du chef masamba kinwani na pesa mbote na boda kwanza full mikiliste na pesa mbote na Vesa ki Lumbanza wana sek ya bana lemba na kota Belgique wana principal na Bruxelles mon nom est Eric Polo merci à toi mais tu vois moi lemba belio la fois passée tout ça là qui émission naïe et ça là qui analyse tout ça là qui nango et ça qui ya batapoto kala na ba couple makambo belé différence sur ça la mom que batapoto kala soit disant basundula bana bango siko yem ta côté là ba tout gars na bana bango ba kenanga ndenge est-ce mon peu basundula bana to ba ki pa bana ba ta so bana mo cité ensemble bon mettre tout le monde en tout cas Teddy Mola et bato bazolanda surtout basportif nyonso baza de partout bamama surtout mpo mikolo mama bazosepela mabe vandisa déjà papa wana yebisa maître tshula mboma ye lisusu na ye lisusu koyebisa bango vérité oyo baninga mobali bakoloba te nga na zoloba ngo bamama abenga nga bamama ya Angleterre bamama ya Suisse mpe babengaki babi en tout cas sujet wana ok titre ye makambo mais les bayo découvrir sujet bamama Suisse mpe réagir babi en tout cas émission osala qui est très important namona émission biso moninga mobali azoloba boaza ebele eza bien il faut lobaka mama vandisa ye wana nangi na bandoloba akende pai te oyo maître tshula mboma lembatable 130 kilos 2 mètres de taille nangi na balopanza batata vandisa mpe papa wana pemeli surtout soki aza sportif soki aza moninga na ngai merci moninga na ngai sportif olanda nga boxeur jidoka partout maître vande oyoka moninga na azoloba mosu eza na makambo su oyebaka su te bunga yo oza déconnecté na baréalité tika na yebisa yo mpo okutana nango te babi oyo te akuti kolobaka pasteur bo ozo te oyo eza lite ma ya kosalaka te si nalobaka ngo mille fois mama na biso aleki bamama nyonso kolamba na mokili oyo masala ya restaurant te atika kolamba naka mpona biso famille na mobali na ye donc lingolo bate mpo oloba makambo ya nzambe efozalaka pasteur diaka apotre wana ezalaki biloko babaka okosana yango bato yango nomoni biso tozoloba boko bayeba yango nomoni alobaka na kolongolaka lox oyo te na kolongola biloko ya matoi te mpo bazala confondi bacomprendre que avec ça je peux parler baoyo yanga baoyoka merci à toi moi maître sur mboma commentaire l'émission de kaki bato basepelaki siko bato apota kala ndenge yo sa charge na bango est-ce que eza maka bango nyonso baboyaka bana na bango to banégligaka bafamille na bango non mais nayi naloba boye omoni question wana eza question moko mpe complexe mais nayi naloba yango boye bamama bolanda nga bapapa bolanda ngai naza ndeko na mobali so nazoloba boye lingo loba te nga naza ngelo mais nazopesa mayele na nga mpo omoni biso basorti bato biso kaka bato moko baza na bango bazanga ntina basorti baza bato moko kaka so oyo kobana na fayi bato ozomonaka sukasuka kosala babuzoba mais beaucoup te na ndeko na bino oyo nzambe apesa ye mwa mayele mwa bomoto akokoloba mpe na baninga nango mosu bayoka surtout na sala sport koleka bandeko ebele donc l'essence c'est quoi makili ezali makili ezali mutu po aya na mokili awa il faut bato mibale basangana bayokana consenti basala mwana bimi na mokili o innocent ya ngani ayebaki eloko te place ini ya kokoya maye akute na maboko ya papa moko tout papa maman baza na problème te maman baza ba victime tata moko boye na ki vous ba na biso de za komoni mona baza zo le ka oh je t'aime plus que ma mère je dors pas quand je te vois lukuta oh non moninga na za bona lota afantire mso mononga pena papa na ngai sanga afuna bala mutabandulu nga siso moninga mo se ko ne mongala papa na biso ba funa bala bangala so moninga mo papa na ngalo ba funa bala muswai lukuta siko tango boti mwana na zo ba likamba les 100 pourquoi les 100 eza makila makile lobaka makile kanga bandeko na mibali ko bazolanda
ozolanda ngai mbala musu oboya mwasi moboya bana te soko boyi mwasi okoboya bana te bana baza ya yo ndeko nanga peu importe l'incident koza nango na bwasi ndeko nanga mbala ozolanda ngai kotikela mwasi charge ya bana te parce que les sang parle nango so pourquoi makambo nazolanda bango mingi nakenda nango mingi na spirituel po bazonga ba comprendre toza na mutu moko komona ye Caïn na Abel abomi ndeko na Abel awa na mabele sika tozali na sa moi na sa makolo biso do nyata awa mais nzamba gangi liko bi oh mais Caïn na yo ki makila ya ndeko na yo eza koganga banda na se tina likolo et vous comprenez ngai nzambe mutamoni makila wana amoni Abel ti amoni le sang eza mwana o bana o biso totika bango na nature totika bango pona ozana kanda na mama na ye otiki bana ba kola ba misuku to plus na tika yo cadeau zo bango mukongo na bana bazali ebelao kasi ko mama ba kobongisa ngai omoni avantile ozoloba oyebi conséquence nango te bana ebele ba komi mutu ba komi batu na mboka nyonso tozali tozomona bagrand bajoueur bafootballeur bagrand bachampion omona bakosesa tata na bango te mpo nous les pères on a abandonné les enfants peu importe les problèmes sikoyo oyebisa ngai oza na problème na mama na bango soit mama na bango asali mabe certes mama na bango asali mabe sikoyo bana baza na problème nini mpo yo osundela bango même mai ya komela ozo kokopesa bana na yo te même mili kopesi bango punition oyo bazomérite te c'est ça mon problème pesa mwasi na yo problème pesa mwasi na yo problème okoza pesa mwasi na yo makambo koza nango oyo bana mwasi na yo pesa ye punition mais bana oyo botité parce que on sait pas avec les sang batebele ba joie na sang lelo bazo regretter ndeko na ngai bible ozomona les sang oyo mona ka makila oyo elobaka ndeko na ngai yango ozomona iso na bike bat mibale be tozo souffrir na sa moi oyo tozo tâtonner en plein midi tozo ba sens ozo tâtonner te makila moko boka quelque part tu peux imaginer papa moko akoti na kati ya magasin ya Yoji asombi bilamba ya 5 000 ya 10 000 mais bana ni mamsu balali nzala pe balaite même passion alimentaire on pesa wana passion alimentaire wana papa ko tebili ba pesa bango te est-ce que mutane wana za na sens ya bomoto soko za mobile lokola ngai na lo mingi ba sportif lokola ngai est-ce que soki papa na yo atika kayo ndenge wana est-ce que lo lingo koma mutu bon okoza la peine akaba tika ki obongo est-ce que il faut reproduire ngona bana na yo je crois faut changer c'est ça le problème parce que le bana ebelo zo mona le poto awa la plupart ba vieux tout batutu ya poto ya kala bana wana soko tali bango bana na bango nyoso ba yaka wana ba vieux wana vana bana bango te o ya monique na yebi ke règle sur ça ka exception te ne na zo papa matena awa papa Aimé matena na Rachel matena papa matena basala 50 ans basana Lyon bataillon ba yebi couple wana 50 ans police bana bango mais la plupart ya ba congolais ba vai na poto basali 40 ans basali 30 ans ba vai na bana bango esika moko te okomona kaka ba bengana omona atika bana na ye akenda po azaki prêtre atika bana na akenda po ye azalaki danger po ye azalaki ngana za mobali moko batutu bazalaka loko mbala za ndenge moko mbala changeaka te tika komi kosa ndeko na nga ozo eloko te oko souffrir hein na sa danger. J'ai fait 30 ans en Europe, non, on est préfecture. Non, ça moi aussi. Moi, je continue à l'hôtel, mais on l'a vous la banne. Lâche. Vous êtes lâche. Parce que Moutou, Moutou, c'est normal. Où c'est pour aller? Où c'est papa? Olivier. Bah, ça mon frère, mon gars, mon gars, les enfants d'aujourd'hui, Bolanda comporté, on va pas la calaté, Batika bana, bateau basala 30 ans, 40 ans, règle sur ça d'exception, certes. La plupart à 1% basali, mais sur 9%, bateau na tsobo ma bana bango bana le bakola bango moko. Bana basobo ko bango na mwana bango na pasi na bango wana. Oko kamante so mwana komi shege, oko kamante so ki mwana la komi mwana aboti avant l'âge, oko kamante lo na se souvenir na parole moko. Moi si a Kester alobelo moko Liliane, moi si a Kester o tele mwana ya meti wana. Alobi ngala za na souci moko pona pa Kester akendaka. So Kester azalaka na ndako me mwana nga mobala akendaka zo masasi na Afghanistan te. Pour la interview na te. Abi passe na lango mwana a échappé ngai po contrôle la papa ezalaki te. Papa, langage on a pas si moko na yoga ngata que papa na comprendre que on peut pas faire ça. Il est meilleur le bon. Oui, langage on a ça na Marius. Alors baby
donc passe na ngeza ka ndé moi na oyo zo masasi lelo na âge oyo ce qui question par exemple bazaka na ndako mais to ko ba prometo peu importe les problèmes x les problèmes x ou y mais ozo mona lelo conséquence ba moi na est-ce que yo ndi peut être na ko ndi matika moi ne soda ake zo masasi ndé moi si ko lelo na poto zo ba kamoko eza recueillant na communauté na biso eza pele loko moko papa moko boza na Belgique ayebi ko deba na badia kata ki ba ko vendre na France atika bana tuna kata ko deba tu ba bengi ka bono mama na bino mama na bango sala ndeni yo mutuluka ki bango papa moko akiba na France akelo kota libala na Londres na Allemagne bamona kaka to denda pantalon chemise na za grand prêtre papa bano tika bazoboka malokola bana nguma po ba nguma za soi ngobi nguma na kota so boto ke ya la so a préparer long voyage abando tambola bana bazobina soko koti na mai okomi na mai soko tikali okomi nyoka mai soki na mokilo kota soko matana nzete yoka po ya ko soko na sous liberté batata poto kala ina makamona et les hommes nous les hommes tous na makamona yango moni bato ba yele na poto lelo toujours pesa bango avertissement o qui boké bana bato comment ne pas tomber d'abord tout gars base na makamona no bako kota na makamona et ça makamoko peu importe on appelle na moi sina yo bozana matata ezana kate mutu mo akolo bateke azo moi sina kuva nana ngero zo moi sina kuva ayako china ndao okuta ka moi si azalaki na passé okuta moi zana makamu mais respecter moi ça respecter na bana boboti na ye surtout les enfants ndeko na ngai batebe le basundola bana okufa bana batikala okoma ba ministre batikala okoma bato bana batikala bénéficier nango pour maman ça influence mingi na bana na passion amona oyebi eza na pasi moko te basi bazaka nango ala la kaye mona mbetu na ye mobala kima na likambo yo moi ça j'ai de la cause nango te c'est ça le problème moi si faut ba cause mobala kimeli surtout eza cause kaka ba grand prêtre nezo dozala wana ba prêtre na biso wana omona mutafa surtout bazaka mingi na bangana tabana na boîte omona vande la plupart va passer la dépense wana sauf que on va passer la dépense wana te au moins il na kwa ndima ye 9 champagne mais nanda ko mai ya ta cristalline yo assise wana exact au moins mutu na ndako kutu afuta kate mutu na ibi prix ne bafuta ka EDFT mai kutu na parlons pas ba charge ba nini assurance ndako ayebi ne makamano sute mais prêtre ya ko sakarate libanda asundola bana na ye yango na so interpeller lo bande ko na ngami bado bazola nanga partout ndeko na ngai kotika bana na yo te otika bana no pamba ndeko na basala olika bana basala eloko moko te mon frère les sacrés oh je suis ndeko no sportif adam mbaye ndeko la yo makila elobaka makila egangaka ate gangeli yo te lelo lobby tôt ou tard tu vas payer na sa mabelo yo na sa moyo sika tozali bato bazalaki liboso na biso ba payer yango na ta ya bible bazali o basundola ka bana bakoma bato eza na mwasi moko na eza na mutu mona bible comme na jefté azaki mwana ya deuxième bureau ba bengana biyo ko fa na biso ba ndeko no so bikende mwana makamu akenda papa comme grand gladiateur kota kendaki mobu un gladiateur mobundi ye mutazo solution ya bana wana ba yoko bana mo bageli ko ndeko ba ba ya ko comme chef na biso mais bino bengana ngabité ya ko zonga to comprendre kité c'est le même problème ce qui peut Joseph Aye ba kité ce qui Joseph bandeko ba bege ba ndoto ndeko so za ko lota na ba passion surtout na makambo so zo ka ndeko ba comme roi balingi ba négliger te momo ndenge sort ezalaki mutu bo sous-estimé bo ko teka ye un jour solution uti na maboko na ye la plupart ya bano to bwaki na poto awa bano to sous-estimé bango ya basi to mibali ndeko nanga ba kokoma bato po nzambe azalaka mingi na bato baza rejeté dénigré ba maman bazo souffrir na bana ba otala conseil nazo esa yonga ndeko na mobali maître sportif koyo capacité kolela te humainement parlant kolela nenga ventile wana kenda nenga irresponsable wana kima akena na epambo sala eloko te otika ina bana na yo ozo souffrir na bana na yo ozo nyoko minerva na bango pasi na bango nzambo ya sala yo apesa yo bana wana na nzela na yo ayebi le pourquoi un jour a otika yo te bana wana bakokoma babatu na sa mabelo na sa moyo na sa expérience nango na mona bato basundela bango bakoma bato na bible bongo soki bible oyo ekosaka te sala bongo bavantiri wami na masanga tongo midi poko ba irresponsable bokopeya ngo na tokopeya ngo na se ya mabelo ndeko nanga peu importe les problèmes koki makila na yo te zo bana na yo mais obinga na kamwa bato muso mona akimi libala ne ya mwasi na ye akimi bana 3 akekota libala bana 4 ndokite ako boko le bana yo atiki bana ne 3 alors que animatika bana ne 3 maki boko la 5 ya bato mais papa papa ndeko na ngai siko vandi pe oza laisse na ndako zo commander pe yo mona te bana na chaque fois tu n'es pas notre père tonton papa que tonton yo tata
ngumba lokola yo pena ovana ndako bato bana babenga ko tonton ovandi pe mais ozala ba lokele ke basi ba ko papa mais yo ka soni ndafuna ka soni ngana bana babenga nga papa neke vanda ndo benga tonton pour aller obligate non bani ndeni c'est bien logique bon on va papa ne boutier papa biologique mais na lobby si ko comment yo okimi charge na yo okizo charge mususu babenga tonton ba tonton mo be la tonton mo na cinglé anata kabino mona cinglé couper fa ina ndako nenda ko na si pe télécommande ba lia commande ba tonton mo wana na ki responsable okima ba na yo moko ba olela oyebi ku ndeba la kate bi ne ba fanda kate oyo ko fanda ndaka ba to fanda ni ozo ba personnalité ah mon frère so oza mo ba ya mo na zo conseiller ba ndeko na biso bazoya na toute dare oyo ba ko ya na piège oté peu importe les problèmes qui peuvent poser on peut se bien conseiller pas maman parce que au moment papa va déclarer trop so tali ne ba finga ça papa parce que ba mono zo tout ka ba mono trop nazo lo ba vérité oyo bango bakosaka basi na bango na bandako akimina li mais eza na bato mosusu abengai omona badiscute kana mwasi baweli nguba ona kei bana mingi nde okaka mungu eleki ona kei aza bule déjà soko omoni kaka mungu aliaka chaque jour ekomi eleki likambo esi ebandi okomona mutu azaka na besoin kokende mais ntango ozoli bozokende c'est bien ndeko nanga bongo bana ozokende c'est bien oza mobali okende kokutana na mibasi mosusu mais mamosusu okutana na mwasi oyo abotini obana te la plupart bato bakenda kosala biloko wana papa bakutana na basi lokola ya ndako te basi ya ndako aza elenge soki olingi omona yango nazotelai bamibali soki oza malamu na ndako na yo omona basi oyo nyonso libanda mpe bazalaka elenge bamibali bazoyo makambo nazoyo bandeko nanga basportif na mibali bazoyo soki kaka na ndako eza elenge libanda mpe ezalaka elenge soki ebebi basi oyo soki bakimaka nayebaka to nde bayebaka donc vini ko mo bayebaka bakimaka naza na petit nanga moko aza na poto awa na okanga komona na petit nanga lingaki petit nanga odilo amosi seri moko boye alobi aye na ndako natie badekele pa momi na ye onakei sikotanga azokende olaki na buluke libanda ekokosimba sikotanga akomi libanda boye abengi moto ya libanda esi abi te nga nalingaka yo ndenge ozalaka na ndako na yo papa naya libanda na voitire yozosaka na basi po nde bayebaka papa nazoyebisa yo eza na makambo mosusu oyo ezalaka bien kaka soki mwasi wana azali nde makambo wana eza bien yango moi nazokonseille bandeko na ngai mibali peu importe le problème okozala wana mwasi tika kotika bana batelenga na ndeko na ngai leo tozokonda ye na communauté na biso bana bazulu bazalaki banuja bana nyonso mona bazalaki bana nyonso bazalaki encadre na bana mpo na nini communauté mosusu elekaka boye te ndenge namonaka bachino baza na bana bati babota bana limonaka mais bango baza plus na makambo ebele par rapport na biso bango bayebi valeur ya mwasi biso bacongolais toyebi valeur ya mwasi te talaka bozo bana biso bacongolais omonika mwasi lelo basheri na lelo danger obingalalaka te so na moni ndoki te yo ebi mutu te olelaka te ndenge biso omoni ete jete me mbala moko kaka oyebi mutu moko kaka peti nanga nde nga lelo mabe epi wakaka yoka mosusu nga nasakaka na basi te tuneka osaka deya na basi te combien omona asala eloko te nga na mwasi nanga moko boya sportif napesi ye mbote ye appel masque napesi ye mbote ye alaka so mwasi yo yebimaka mwana asalelaka basi te soko ndimi moko osepela siko tuneka osalela basi nini akimaka kutaka nde mabala. Merci à toi, mettre tout en tout cas, merci. Mettre tout en mot, on va passer par conseil pour la mission papa. Tozonga, naka, et ma maman, mon colomsusu, parce que mettre tout en mot, mazana pour la mission tout. Donc, il y a ça le roi juif. Ma père, ma fashion, na kuti na bateau sur ma poste, et na bossé les cambia. Papa, maman, na on peut savoir no maïe, les lots. Bokene na buik, bokene na free, bossé na piste d'enregistrement. Piste d'enregistrement les amis. La TV on va papa mibeleki. Au moins na buit ou bien na ba free. Le baka na besoin piste d'enregistrement. O ezala soki na zate na koyeba makamnyo sozo le kana simanda ku na ndako na ngai. Koyebisa papa te. Chaka na ndako okanga ventile wana. Ah tu as utilisé on dit. Ba chaka mo ezaka ba piste normal ba pesa ba otiso ko cheka na téléphone moko. Ato tie na cuisine. Ezozwa na ba chambre bana na ba chambre nyos. Kasi ba tato mingi ba osala ba ventile na bana ba moment ba kanga ba bongo. Bongo na ba bongo. Mai le kato lo ba. Zwa piste d'enregistrement tia na ndako. Mobala serré à la raté. Mobala serré auti wa. Zwa piste wana tia na ndako. On comprend que mbale au fond na kanae aza monstre soko bimi. Voilà, merci à toi vite fait. Na pesi mbote na j'ai tout là où Mamboni na pesi mbote wana na Luanda, merci de mon soutien. Na pesi mbote na Benitoko Tokologie. Na pesi mbote siko ali Mélanie Mbumba
la personne mbote puis massa na toto chez le sel junior mukaso na roleya massa et le kosala na roleya na bosala ngote mais de tout mbo balimbata be to ko no so ko chité biloko tant yo sala boya papa belé yango na château rouge on so talo lo wa yibioté vous dévoiler oui vous autres dévoiler ma cambo yo mais basi bazole na pétrole basi na mboko bazole na kolela koleka mibali papa certes basi baza mabe mais basi bazole papa soko kute na basi 9 sur 10 basi balela makaka ba mibali basala bango obiza na promo ko mona mwasi muswaza malamu na mobali mais mobali asali kaka mabe bazole la basi belé papa bimana no dimanche ngala vana na Saint-Denis juste na sima ya Stade de France bima ya kana na briche tala l'église tala basi do ta mwana bana ba okana bana oyo kama na quoi l'église za la siko dia ouais nous surtout que ba généphilé ou que na bo belifilé tala kaka basi ndé ba ta mwana bana ba on comprendre que nous avons un sérieux problème dans notre communauté mais qu'est-ce que mobali nous sommes à prêtre mobali amuki azate mobali nous surtout aza prêtre pas moi si na certes mais et comme atina niveau ezaka obi yango no soko moni muta saina mwasi na par exemple 50 ans ou 40 ans faut féliciter bango papa ils a problème juste il y a les hauts il y a les bas mais plus biso toujours comme un problème au moins kaka naki na ngai parce que biso ça mais oui na dialogue ka sa mbali bazana on sait pas pour le dialogue non mais mbali ba sympathie na zo soma kambezali tala imagine toi mobali yo benga mwasi na be olinga mwasi na bengo bébé basala bébé ba contrôler ba bébé so ba isika bébé na 22 0 oh tu l'as le quoi yo moninga nani mais yo oli ba bengo bébé et bébé chérie bébé la so contrôler ba la tse couche ba tu la toza bébé katena bila o bibana ndako contrôler neki on a ça yo tout ça connecté mobali wana kaka ako yena ndako 1 heure 2 heures ninga dingi batu na yete ba do bana likambote certes mais ba ko contrôler oté mais ba yeba et bien tu as coupé le walimo kaka boito et bien ba limo yate parce que ça na contrôle même yanda ko na yete même moi si na zo yate azawa la plupart des basi batu na wana ezaka te pour azo muso na ndako mais pour ça la boisa kaka azo linga yeba position ni nozali et ça mundele o mundele nga si na mona master mo de voyer non vous avez dans métro moi ça bengi ayami na métro bana bazaki wana mwana mwa sika fotofanda yi mwana leli moi c'est ozabi mwana zolo ya zabi obike asisa moi sana maele et comme il y a pas de discussion alingo comprendre que pas ça na métro mais on a émission boy pona moi c'est ça obenga po e ba environnement ni ça non mais ça on les a pas sur bana na bango ata ngao na zolo makamoka tike na zana njiro na ndao na zabi na moi ça cause appel na pas problème mais problème na ngeza nini talo kimisi ku dili na za golo ba ide kiminga o dolo makambo na zolo makambo ya nengana lobani okimisi na ide mo ezali très profond ozo comprendre eza mundele ava bima au moins atindeli moi sine message na komi na musala et ça za yo voilà qui tue la musique yo culture ezali yo culture ezali ka côté le mana poste na mulongo côté le mana na boulangerie na mulongo o etikali culture na yo te au moins est-ce que on doit kokota na mboko te mundele ava kene même au moins ainsi moi sine ke na za na musala kasi soki na pesa siko maire kwa balobi ke ma ona zo treba mibali et puis pour nani moi ça chebe ya eba ya boma chebe na kisasa pour nani atindeli moi sine testo ba benga na za na direction générale wana na ba 14h et comme ba 17h à suite na été c'est par là qu'on a compris que ba boma qui donc après ba 14h 15h boma qui soki atinda ki message wana te ya mo parce que biso le poto za na poto eza na mo mabete moi ça retrouver ozawa oui biso maman na za na ba camarade akope ko mata basi musu bazana ndenge wana bazana comportement ngo ba ozo ka bena zolo ba pomo ko na ozo ngala bango za la dégâts ozo comprendre eza na basi musu bazana moi chaud. OK moi j'aimerais bien ozala un peu froid na makaba mobali omoni mobali aza lokola nzambe alinga komikitisa te nzambe aza terrible mobali aza ndenge wana mobali aza na mabe na ye moko boye mais azongaka na ye mpe rapide ozo comprendre akoki kozonga na ye mais sikoyo kozonga ne ezalaka ya mabe bamisusu azongaka na soumission soki azoluka mokanda ndenge akovandela wana ola misele basemoli mais mokola kozwa mokanda bitumba liboso eza yo na bana kokima kasi la plupart ya bana bazotelengana eza bana babota bango na mokanda omona moto yango nalingaka nazaka contre makambo motu
azobota mwana pona mukanda parce que bana bazo finir toujours mal ba conséquence tout ça na mona communauté na biso bana ebele baza na balaba lo bana bazo subir ba perte bazo subir crise ya affection ya papa na bango ezaka bota ki pona mukanda mona mutu wa donga makambo ezala ko osundoli bana opo donga na mona monde la congolais côté na to réussir en moté mundile mutemi ko réussir ka mwana mais ne to zo ba ndeko faut comprendre que bana baza sacré bana baza venir à lobby et bien là bazaki na bazaki les autres zo ba par exemple Félix Tshisekedi comme président so tatana bokola ka mabe est-ce que là dans la place wala yo bokola ba no malamu et ça qu'a pas encadré ba malamu le ngolo moto zo monde yo pe au cause de la plus que bango na 2022 2023 bana ka zo mona ndengo wana mais ozo négliger bana na yo ozo kima bana na yo ozo tika bana papa musuko no mona do ayebi kutune bana balia ka te bana ba comité na niveau autour mwana bango papa ile maman pa ko ko sa bana papa ba ko sa ko papa za na voyage ono papa na vino a déplacer ki muke mais olongo na ndako obisko tala fille wana video bino boye bakate ndenge to yaka ko na ndako papa eloko ni lo déverser kana bana na yo eloko no zo déverser siko bana na yo to ke no kote na mo bela ndako ba bengo papa tonton au fali pour filmer matama pour bango so salé malangwa voilà merci toka de mission voilà vende malangwa kasi ko to mo ba mbela la poto ya malangwa nani na sosa nini ya ni libundu ne ke ubi Amsterdam akangami wala on est à la bana te musu to bana ba bengi ma tonton mais tiki bana ba bengi papa yi ayaka na ndako so bana balali ya koti tango bana basaya kuna ya bimi bona tata irresponsable numéro 0 dans ce parcours de transition ba na bouteille au salamandenge ni ninge za tata ni osu mozo za koti na ndako faut la bana balala ki ndenge ni oyeba ya basi na bali bazandenge ni bana musu balala ko mona zu bana musu ba omoni ona zu ke papa faut la responsable na sens wana ko sundela bana musu mi ba kufelo na poto ezaka alala ki azudira a nifiliki tine longue tout fuma kufi mais ce ba parents bazala ki tata na ko za ebo mieux que se soulager bo oye pour boka ni sur dira ma ko fungoli mo na yo surtout muto fungoli azate o tikalo baba na yo pamba yo ke fa na côté mo bana belo mitumba na poto oyo mona bana côté na ba gafe belé pour ma tata bazala ki ba irresponsable certes ba obi mo ba irresponsable bana bana mo koni banda jardin de konanga mo zo landa ko kama kana yo te ko le la kana yo te soit fort mo bana banda ki responsabilité banda na jardin de na lobi yo ni belo ba pesi o mo so boy ko le olia fana boy po ye mo taye be ba pekisa jamali e point moi c'est de trahir moi c'est à trahir été yo ba yebi so ko lia te tant moi c'est ko pesi lo ko lia te ko lo bani basi mama ile mimi ko le kabisa wana ndenge zo kanisa omona pesa va kolia osikota ngolie sili batuni olie po ali ongate moi so pesi pemé na toujours ko zong sa projection pa batu ozoki ma responsabilité na yo yango na so bandeko na prise de sang il faut besoin ça na bien en considération bandeko na bazo landa ngai ba vena ngai ya poto akala ba massa bazo ya lelo ba sportif surtout de partout milliers de monde rolanda émission oyo ndeko na ngai ko négliger bana na yote ba no baza venir à lobby oyebi onza makosa na bango te soko apesa ki yo bango ayebi le pourquoi apesa ki n'importe qui te apesi mala mususu malien bana wana te apesi ba français te apesi ba allemand bana wana te apesi yo ndeko na ngai congolais ozolanda ngai mobali peu importe lelo négliger bana wana attention ndeko na ngai attention na sa moyo tozo nyata oyo keba bana ba okoma batu yo muto ko regretter et puis tala na entourage na yo tala na quartier na bino tande bokola bato ba sondola ba lelo basuka wa basuka mabe batata na bino kufa kaka inconnu bakete tombe inconnu ba famille de bana ba ete tombe inconnu voilà merci à toi to comme le la suka vite fait na pesi mbote na Tony Loka Bongo Guardiola na pesi mbote na Belinda Mwanga Beckham wana mutema masa na ngai Laure Montana alinga to Belinda Mwanga Beckham mama na Tony mbote siko yali en tout cas mettre tout en bon man habité roni na robakisa oyo oko bakisa o non ngana ko bakisa ka ki papa va jouer responsabilité na ba autant to zo lo bolingo lo bateke to zo assimiler ba on pouvoir comprendre surtout ba jeune ba masa na biso na ba petio ba zo ya lelo bo tomber na amalgame wana te et ça erreur moko epelé zoba no en charge zoma kila no en charge ceux qui bokabwani to bi manière bokabwani te mais kotika bana no baza na ba kotika makila na balabala te nzambo ya monaki makila ya belle akomona pe makila bana na yo tango nzamba ko luka justifier ngo ndeko na ngai okokamwa okondimateka ka bana yo sundolaki un jour moyo ya nzambe moni bango oko regretter combien de solo ça c'est mes enfants
il y a un problème, mais dans le côté, ça c'était mes enfants. Ouais, c'est comme moi, pas c'est ça qui me. J'ai pas laissé mes enfants. Mouillé, escroc. Au Tika, ça fait combien d'années? 15 ans, 20 ans. Merci de Vincent Koulumbanza, secrétaire à Balale à Bruxelles, merci à toi. Maître Touramo, merci. Restez branché la Teddy Mola. Merci à maman de Seigne, Carmel et Carmelia, Chrissy Vimboma, Melvin Boma na Luanda, Denisia à Paris, Blessing à Paris. Merci Mingina, Papa Aimé Matena. Papa Aimé Matena, 50 ans de mariage. 50 ans de mariage, na Rachel Matena. Na Lyon, on est un couple, mon côté c'est là 50 ans par Rachel Matena, na Papa Aimé Matena. Mbote na bango mingi, mbote mingi li susu na petit na Raissa Kabea, mbote mingi na Mutulangai et Mamea Fondation Lisalisi mbote mingi na yonde konangai ozo valoriser ba congolais na musala ozo sala bande kona ba congolais so oza na besoin assurance ya solo assurance vie oza na besoin tinda biloko na kisasa sa bitwa ke nozo donc opesi ka mbongo par exemple 150 bazu biloko na kisasa sac ya fufu les amis qui contacter et Mamea za na Château Rouge pembe na Boutalo mbote yango le mingi on ndenge o sala émission to tika ngamba olesa ba congolais Boutalo na pesi mbote belé place aux ali o ndeko na le imbattable Chura Mboma merci mingi na casa d'Abraham masananga pasteur Philippe Batombo machwa nkolo merci à toi pasteur Madraoul mbote belé pasteur autorité Kamani azana Bruxelles pasteur moko paza jeune pasteur moko malamu azana Bruxelles ona autorité Kamani mbote belé na yo mbote belé na frère Tangi ya o bazaka mingi na chef fongi mbote na bino ba frère na ngai soleil dia ta news na peso mbote soleil dia ta news na chituka logi BBC chituka champion kiff maboko mabe champion kiss Christelle Motingel à Lyon merci bana bima nouvelle alliance na bosa live na ngai champion Tirbonganga na Bruxelles wana gare de midi so on okuta champion blue la danger champion Kablez a toujours yulu. À suivre, bye. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandabon.